mama bozali eza na likambo ko pesinga malili na nzoto bozolo ka audio moko sikoyo ya makambo mona yebisaka bino na yebisaka bino tangu Sara zalaka timniki bato ba planifiaka kokanga Sara ezalaka complot ya nenea naba yo moko yebi nebe kiri na yeko bocho panza na sikoyo nenea yeso ki fali afinga ma 5 ans eza nenea kochi benge yango zo mona ndenge Yvette bakabwani na l'autre là nene azolingo kota te po nene ya aza muto asese kochi benge makasi boyo katangu nene alelisaka ba mama nyonso poto tangu bakenda okanga Sara po lelo Sara baluka akoma kofinga niki aza suna swate il faut soigner réputation ya fali muto asala yango nene ya fali afuta bangoni afuta bango ko mata na podium nene alataka jupe moko jaune bozo yeba na mwa vesto moko jaune ba matisi bango aniaka bebisa pe via ba malika bolongwa pembe na nene allez a intoxika ka bango ba intoxika réseaux sociaux bana basi basali makambo belé nzamba obimisa bango na polele na poisa bali ko sala te ba vivre kaka na basima ba mbongo bato kotila bato lokasa mama tibola yozo mona wapi bato mundu basala raté bakangaka maboko bato bapesa bango nene akuta te kaka mwa muke mena kata ka escroquerie yo mona wapi tolo bango vérité ata boboyi moto azoka ba 3000 euros. Azo sabona zo ba 3500 déjà YouTube futa ke mais bozo pesa eka bambongo na bino apasi après ba ofinga bino biso to leki bino bo salisa bango mais ba biso to leki bino so tamwa ba voiture biso za na ba belle maison bino ka boya poto kala botula bazo finga bino na mbongo na bino mo lelo nde na moni ba mama poto ba telemi ba se révolter nzambe maloba na biso kaka ndenge tozoloba bafungoli miso balobi to boyi makambo kanyote na yeko mona ke boza penza maleme bino ekiri oya bangwalima oyo bozali penza maleme na communauté balinga bino te yango bobima te bobanga tamusu ko beto mwa li confito nini nene asikonda soignaka na sesi atindaka baninga basala makambo kochi benge munene nenea na moni meme ba mama ba ke meme plus loin na tangi komate mo posa ko seka posa ko lela mawa mutazolo ba ke nenea so ko mela poison melando poison so ko kufi kendo yebisa nga mari misamu ke rite abali kendo ko yebisa mobutu mboke tekama na banyamulenge akomi ebele do na seki do bazo précipiter meme liwana yo batu balinga binote communauté linga binote. Parce que misala ya bolili bozo sala bande ko soki lelo Sara finga nikishuba excusez ba pesa obligation wana ba nene ya mutu ba planifier ka le bondiminga bino bondimanga ka na reta tato ganga bo koka bo pesa rapite bon na ebiki ba misu ba pesa anga koka ba misu ba tindela anga PayPal wana kokosa te mais bande ko boy ba pesa bolo na ba mbona bino boy ba place bolo na ba mbona bino bo simba bokebi boyo ka vérité na yebisaka bino e bongo to analyser eza pasi pe mawa boyoka tchakate za tindika tchakate na pesi courage menate so boyo barate planification et arrestation na ngana eza nenea na lobango na be mission na ngana nene ya mutaela bino vraie version te mutaela bino ke bakanga Sara c'est nene ya non bakainga te mabande ko préméditer ngo na ba live na ye na ba malika nene ya ayebaki et puis jour basaela nga plainte nene ya zala ayebaki tangu bakanginga nene bande ko bozela aussi longtemps yemoko angwalima aussi longtemps yemo azotambola na ba voiture asoma même bandaku na mbongo ya batu balobeza première fois te Noëlla madinga atinda ya sekilo kwa moi secrétaire à Noëlla et soki Noëlla babiazaka na bandaku na yazana ba mbongo siko afuta kata msu azosala makamsu na poto afute li otike oketi ba Dubai wana okesomba biloko kenkeleri donc biloko neti ba baignoire ba porte ndaku ba nini ba kif ba biloko belé. Ok, quand on sali conteneur, donc yes quoi tingonet na Dubai a fouti payo, ok au sombi, après yo ok ça bon ça va faire, mais cette fois-ci ndeko na biso moi si allié mbo pe bazo ba mbongo mususu ezali, azo lingande ko bimisate, po okoso, babi kuteza 85,000 te po ba futa ki ba pesa ke pe mbonga douane alia, ou bien za ramubali moko allié laka, botala misala bozo sala ya mabe.
lelo ba musicien congolais so bazo ba komi boy bo tekisa ba fia bato bo pesa ba fia bato mibale ba sida bande ko boyo ka kama na isa bino vérité lelo vérité bimi boye ba susu vérité moko bimaka o Yvette ko bimisa ke nene ya oyo tangu bakosaka ba chinois ya mirida kana besoin mbetu wana bo mona lelo ezalaka nango o ya lo barate akosi abina miso babaliaka ba copie na miso ba chinois ngana ko lobake ngana yo nene esili ale yoko banga na yote eza cop nzoka nezaka ka ba buzz na bango bo sakani na bo esprit ya bato bo sakani na bato na réseaux sociaux bo mwende ba mama ba telemie bo moni bo kotela ka bato ya mabe so bo moni mutu ana za mabe o azo bebisa société bino nyoso sima na yebo ko sala tout bo kotela ye na yebisa ka bino ke nene ya mutano sala tout ko chibenge po apusa l'autre là pembe na kombe bo moniti kombe pe kuna mutu égoïste asukisi bango ndeko bino moko boyoka ndenge ba planifiaki e bongo to tshela bino mobimba nango botala boye baki makamto esa bino ezara ya su menate so boye barate planification et arrestation na ngana eza nene ya na lobango na be mission na ngana nene ya mutaela bino vraie version te mutaela bino ke baokanga Sarah c'est nene ya non bakainga te mabande ko préméditer ngo na ba live na ye na ba malika nene ya ayebaki et puis jour basalela nga plainte nene azala ayebaki tangu bakanginga nene ya mutaya ko annoncer na réseaux sociaux ki bakangi Sarah nene ya muta posta téléphone au ba piéger ki petit frère nanga vous comprenez nene ya plan wana nyos tu basalaka wana ya mutu moka poto akomela nga muta planifier ngo nene ya vous comprenez ye muta sala ngo nene ya na mwana na ye na se ya mbula bandeko na nga nazo bimisa micro na sa mbula nene ya na voiture na mwana na ye pona ko yo faire croire na mokili ke Sarah za na parquet Sarah ba yo bakisele ba dossier pa ba mission musu Sarah okende prison jouna ke prison lobi nango nene ya 8h na caméra pozo ngande na okota na mutu kama kala heureusement ngape na ambiaka na bima 6h nene azanga image asala live kina minute otolo ba Sarah za na makala ba sepela ba mela ba champagne na ekirindika tina poto vous comprenez to sala na mabe to finga na me liwa muninga ko sepela na ngote pasi ya muninga ko sepela na ngote nene asoki lelo yo miboma pozo kende prison tika mwana na o metango melela nga champagne na o kende prison na o tika bana ngiswaka ote nzamba ko mozobisela bawo Fiveta finga nga mabe me bandeko na ngai soki lelo yo ndeko Sarah akoma kofinga nikishu parce que bapesaki autorisation fo futa denge ka obebisaki réputation kombe kende siko kobebisa ya niki bato ba planifia yango ke Sarah chargé maloba ezali nenea na ekiri na bao bauti kopanzana bandeko bana baso basala makambo minene lelo ba bomba ba secret mususu ndeto yo kaka ba groupe musu elekaka kuna na équipe nationale ke o mutu akufa biso to yo kaka bon mama muko mususu ko bima pe kaka mutu akanga grâce temo maboko bakata yesuki mutu akanga maboko bakata yesuki ba assassiner grâce temo ye kaka na l'autre là kaka nenea mais abimaka na miso bato wa mutalo barate abimaka na miso bato lokola ye fi ya papa abimaka na miso bato lokola za innocente bandeko soki to oloba na bino boye po bandeko basio basali ebele nge loko kake penga malili na nzoto ba mama poto enfin ba comprendre enfin message na biso ekomi kokota na meki ka koloba bosali se bosali cagnotte ba mama ba boy faut tala boza mal aimé na communautaire il est temps peuple congolais akomolongo na ba ti valeur
Ba mama ba boy tala mbongo poto mbongo pasi bo finga abiso. Tala siko hiver ebandi to zalo kwa to tambo la kati ya congélateur po o yozo tambo ya libanda ba glace to lati ba botte na kati na biso o tiena no senglo bobenga maillot de corps o lati t-shirt moko ya mwa kilo o bakisi manteau a kilo ta musu jean ba musu ko ba lata na ba collant na se chaussette à kilo o comment respirer na matata zwa susu masque o bambukili masque pa o ke ko luka mbongo lelo bo finga biso bwana nini na poto kasi bino mutu wana ngo lelo ebele lelo ba secret comme bima kaka bana poto ango excusez to ko loba vérité ba okotiser bino po bosomba ba kiti po bosomba biloko ndaku bazo kotiser bino po bofuta ndaku kaka bino bo finga basi ya poto ango Sarah yona sombi ndaku asombi voiture na mbonga basi ya poto azo finga biso basi ya poto bazoba lelo enfin ba yoki lelo enfin nzamba fungoli bango miso na mémoire ba boyi buzoba na bino ba komi ko boya buzoba bo intoxiqué batu mingi bo sakani na batu mingi e komi na temps mutu na mutu luka na motoki na ye bino bo vandi bo kanga ba maboko bo liaka na mitoki ya batu bo vandi bo kangi ba maboko bo nganzami bo tsaka munoko pe bo finga batu bo dénigrer batu bo zwaka ndako yibo réputation bo bebisaka ba réputation batu vous trouvez ça normal tala oyo saki na Sarah est-ce que ton bakanga ki abaki ke aoboma bana ne na ye moko na prison kasi ye pa mama bana tika ye kuta mama bana 5 yo zaka mama bana moko atika bana na yeti na okaswa so na 5 kutu eza risque ana bana basi atika na bana atika na Diego na ndako oyebi passe bana osale na bana ne basi lelo yo ata yo na Sarah ngo paza ngwalima mais tozolo baka wano belisa ki pena motema ba mama baki na marche bino pe koto bozo finga basi apoto bazoba marche na bino ane ko simba te lelo fali afuta o nini kombe afuta yo nini apesa yo lelo nini nzokande bino nyonso des oiseaux de même plumage lelo yozo ya kolela boyoka batu musu bazobake mama bango azali na bonne santé ye wana bakangi soki avocat d'abord moko bakangi avocat moko oyo pe avocat mwaza soki côté ya ye boyoka bino moko oyo etalami na sima bongo toko continuer eza pasi pe maona ba comportement ya boye eloko esepesi kaka ba mama poto batelemi boza mal aimé kiri wana nyonso boza mal aimé moi kaka bato balongola moke Yvette po Yvette penda zaka pe ana makambo wana penze belé te malgré tout on ko intoxiqué mama na ko kima mais yo nene ya kochi benge na ndenge moko amukete lelo bozo suka wapi nene ya charge wana ko memango wapi bande ko boyoka 8500 te na salaire RT $8,500 te $85 te $85,000 il y a marchandise, il y a construction. Alors, Nénéa, à Kende Kosomba marchandise, 2 places. Na Dubaï, à Saliba na Dubaï, à Saliba na Chine. Na kati wana par $85,000. Noela madinga zisusu mbongo na ya bakisi likolo. Apesi mbongo badouane. Kala 85. Landanga bien Paulin. Voilà, toujours Nene akobo ya maramunga na olobate. Sora boyango a mona ba preuve parce que asala faire na zo bate na mutamaele ana ba papier ana ba document ana mamutu et puis ebi ke mam Sarah lo ba Sarah za petite anoila. Donc c'est que Sarah lo ba tu me ou pas eza vrai conscience ni moi ebi ke mam Sarah to lo ba eza vrai. Parce qu'on a constaté. À quoi on a changé langage. Nous avons déficit mbongo. A PC na mbongo et à douane. Bande on a je crois beau landa histoire bien. Alors, Tango a voyagé, a salipé bacha et puis
nabosani point moko te bandeko bolobaki arandaki ye service noela soki atindi yo osalela eloko afuto oui azela oya na marchandise te afuta yo yaya afuto bongo hotel olala hotel nini fo afuta o Sarah Sarah non futa elobi ekende Dubai isombelanga nini boye soko oza na tanki bandeko na kati bino nanu te nzoka nde bazalaki na makambo bachantage bino moko bomonaki nde bakomaki kofingana na noela nzoka nde obika baje ya mirinda asalaka soki baza na moto soki balingi babebana neti ata kofi olomida koma osali bachantage balobi ye mpe asalaki bachantage bandeko botala basi ya bachantage akomaki kokomela noela madinga obimaka na motu boye obimaka na mwasi ya motu boye nazopanza basekre nyonso mpo batikele 85 000 wana nayebi te soki tokokoma kote wana soki mpe nini kosila deja bandeko eza pasi mpe mawa mpo mona basi nga nayebaka bamaître chanteur mais bamaîtresse chanteuse non namona na yo elobama vraiment trop te bamaîtresse chanteuse namonaka bamaître chanteur basi bakoma kochante mibali nabima na wera nabima na kofi mama tozwi nde bato tozwi nde bato belima mangengenge bandeko tozwi nde suka na bato balobi asali noela bachantage noela pa yoki bongo apiblie yango sur les réseaux sociaux abilo kwa yo ozolinga osalanga bachantage na banga koloba mpo bango soki olobi bakomemona kilibi do basalaka bazwaka biloko ya bato mpo soki olobi kaka ndenge wana bakozwa nini boye bafingi niki bayebi niki te kaka po bango bakoma pembe na kombe basalaka ka po na baintérêt na bango kutu bamapoto boyoka tinga na yoka kutu mosusu azosala te azosala nini awa na poto abi ngai natala kaka intérêt na nga oui natala intérêt moto mais bino botalaka intérêt na ye on dirait ntango alobaka makambo bango basuda matoi tolobaka vérité ata bolobi jalouse quoi on s'en fout tolobaka vérité lelo peuple congolais ofungola miso ti bakofungola miso tina mboka na biso batala makambo eleka na mboka muke ma aveuglement basaki peuple congolais na sourdité wana na miwe wana balatisaki bango esprit ya miwe balobaka te lelo peuple congolais komi koloba efungoli batoi mpe ezomona mboka na biso ekobonga esalanga basha yaya na nkoka papa pesio papa oya yo ozonga mabo pamba te donc nene afutamaki baservice nyonso aranda anoela madinga afutamaka mpo nango nene afutamaki bapesi ye mbongo ya douane bapesi ye mbongo ya biloko ya chantier 85 000 balles nene ake premier tour ake Dubai aye na akotisi ndambo ya biloko ake su Chine asobi babiloko eza babiloko mosusu kutu oyo lelo oyo peut-être noela azodécouvrir eloko ta mosusu ezalaki 300 ya ebisi noela 500 et puis noela alandelaka ne te ayebi ke eza cope na yo ye apesaki yo deya mbongo ne 4 atotyaki eloko $1000 atoyebaki na eloko wana eza $1000 ata apres oyebaki ezalaki 900 aotunu te mais ya important so ezalaki osombele 10 porte yele 10 porte 10 baignoire yele 10 baignoire 10 cartons à carreaux, il a 10 cartons à carreaux. C'est ça, Noela Mandinga. Niko na ngo futa. Au futa te so oye. Au peso mbongo ya biloko na e, mbongo a douane, na mbongo. Non, mbongo a douane pris au pesa pesio. Mbongo a biloko na e, mbongo na opa au futa wa pesio. Voilà. Koko somi biloko e na ngo. Vraiment. Alors, eza mbongo a nyongote. Eza li solo ya année passée. Et quoi ça a combien de coco? Année passée en juillet, hein? Année passée, oui, si je ne me trompe pas. Et ça, l'histoire en juillet, année passée en juillet, oui. Il y a l'histoire en juillet. Vraiment, merci maman Sarah. Mais tout le monde qui, non mais quand on côté dans moi dessus le moqué. Mambo wango. Alors, tant à sombi biloko, à sombi ndamba biloko. Mais à cause qui nous est là, qu'à son biblioco, n'y a son débat au canaki. Ceux qui 100 portes, 100 portes. Ceux qui 1000 portes, 1000 portes. Ceux qui 2000, bah yo kani. J'ai passé nini, aye koya. Tant aye koya qui, nous est là zotoune, conteneur rien, mais non, on a bleu à malonga, on a premier bloco. Premier lot. On a bleu à malonga,
epela mbongo nyonso tokenda ye nango o te biloko mosusu etikali na chine ezoya o boye na boye noela ekokota contact na bareseau nyonso baplace akendaki kosomba babiloko so botali bien noela azotanga so otali na bacommentaire na ye azotanga kombo ya lise wana ye moto asaki na nene ya baasha aza na chine aremercie ku bango na ntongo awa donc aye kodécouvrir makambo tu nene asala na babiloko nene asomba na bavrai prix na makambo ebele ayebaki ke nene akosi ye depuis mais nene aoyebisa vérité te azofaire patiente ye biloko ekoya biloko ezoya yaya biloko ezoya biloko moko ndambo euti koya bon eyaki déjà ebebi na kati ya contener kombonga douane eza te olepa koyebisa kolo biloko ke ya ndambo ya biloko mosusu eye pesa mbonga douane aoyo osenga te mpo alia mbonga douane bapesa ye bambonga ba douane vérité eza te soki noela atuni abinisi gauche atuni azongisi droite atuni en fait noela azwaki temps à patienter pendant une année bandeko botalanga tozala baréaliste pendant une année ya kosupporte moto aza na mbongo na ebele bongo nandimi te na bato bakoma na bacommentaire wana baondima te nandimi te $100 kutu opetaka bato bele bazondima te bato mosusu bazotuna est ce que eza $850 to $8500 oui, $85,000. Oui, parce que ça biloko à quincaillerie, biloko ba porte, ba baignoire, ba nini, c'est normal. Noela tuna ezaka ezoya. Noela tango akoti en contact ba yo c'est vraie version biloko ezate mbongo ya te. Biloko asombi ezata babani. Un quart. OP baby na conteneur ezape un quart. Eloko esali Noela mabe. Ololoba na ya na en vérité. Ozokosa yo mama zui traitement. Ata bino moko na Congo awa. Traitement nini okozwa ekanga o $85,000 awa. C'est ça tu comprends bien tant makambo so maman Noela madinga à comprendre ce que biloko ezate ya comprendre vérité biloko ezate. Ya wana nene abimisi ya komo kosa makama mama ke mama zobela munganga lobi mama okufa da 2 ans bona boye donc na sens aloba ke mbongo ya Noela etete mama siko Noela ngo 80 tozala bato $85,000 bachaki mama en hôpital ni o ele $85,000 ezai maladie ni moni place énervé ozale qui sont peut-être mabe comme la sœur ya te moni couple nengeza wana na sala boya na ngalimbisanga pesanga tana lokambongo na ma source na vérification ba ko découvrir que na boutique wa fungola ina zando ezaka mbonga Noela c'est mbonga bato abalusengo mbonga mutu ya commerce basalela ngo commerce te o sala down boyo kalikamo Sarah lobi bien mbongo ya moto ya commerce basalela yango commerce mosusu te na uta webisa bino na tongo bandeko pourquoi Sarah lobi bongo Sarah yebi limo boyo ka itomba swana kina ndeko wana mosusu ya Kinshasa alobaki Sarah lingina ye na lobelo bikota kota na bato place okenda ba lobelo makam bandeko ayebisi epona ni Sarah lobi bon parce que place moto azui mbongo boyebi te na silise bino lisolo papa wana te o ya quartier o ndeko alotaki ye na butu aloti papa na butu papa na mesana kopesa bato ba mbongo bosa na commerce mutabeli asungi ndoka ndezaki lisungi ya mabe ya koyiba betwale aoboma pe bato te na venyo na bato babonga te babala te papa wana mibali komela masanga bashege bana bakataka ba classe ya azomata mbongo mususu moni oyebi place moto azuite tango moto apesi yo mbongo na kendo somba biloko be yo somba yo contacter na pay na yo ozuika ka oya yo pay to osengi oyebi te business na ya sala na ngo nini oyebi te mbongo na ye wana sala na ngo nini atande to kenda ba misala boye tango so zo sala ba misala ba société mususu na ba sataniste mais yo kena logique
yo bafuti yo mbongo no 1500 2000 na yo ozongi mbongo na yo wana lokola eza ya motoki na yo ya okango te ata société ngo eza ya ba illuminati ya okango te po eza na maboko ya Nzambe tango yo kosalisa ba orphelin olongoli mwa 10% no osalisi babola yo wana ozolia mbongo no na kimia misala na ye etali yo te me yo kozwa mbongo ya bato sara bokininga bimbongo ya bato osaleli nango commerce okokweya parce que ezali mbongo moko oyebi no place azwi yango te tobi te ndeko wana bakisi mais eza motoki ya bato malamu ata mpe kosenga moto mbongo mpo ozwa capital ya commerce ekweyisa bato mpo ozongisa yango kangisa mbongo no malembe tokende kozwa ata so oza na mokanda na ozwi crédit na banke wana ozozongisa mbongo no osali bainvestissement na yo me kokende kozwa mbongo ya moto ndeka totambola bafi boye oyebi no tomona aka mwasi moninga mwasi asimbaka ba 100 000 ba 200 000 asomaka bapo babiba binoela azaka ndako bama campagne oyebi na ezweli na ete tolobi te keza ya mabe oyebi ezweli na ete oke kofungola na baba osobi ba voiture ofungoli ba na mbongo ya moto na mbongo ya moto mabe na biso ka bakinoise tobangaka te toyebaka te oyo eloko ya moto oyo eloko na ngai toza na respect na biloko ya bato te ndeko na nga nene ya obenda yo yango mpe maison yango il paraît kangami tu comprends alors rien à voir na makambo bato oyo aza ko se victimiser que maman mwana natanga na école à $5,000 peut-être besoin au courant te nayebi ye moko asala loba yango deya na balife na Jewels et c'est vrai ezaka lokuta te mwana natanga na Jewels ozo comprendre eza mbala liboso tazwa mbongo noele ebele asaleli bafere azwaka asalaka mpe abien aye nango turo nde mabe ye moko ayebi ti noele auti oposte maître avocat moko wana oyebi bakangi ye d'aéroport auti lubumbashi a partir aéroport na minute wana na prison ya nene aza parmi bato oyo batravaille mpo na makambo mbongo na ye monana te eza chaîne baza de moins ba 4 personnes bakota prison moko déjà est-ce que nene yango bakangi ye te nano baza na kati ya roche non bakangi ye bakangi ye oyebi ke bakangi ye te parce que nga na soli na noela na obondele na misu na yo afinganga me na obondele tu comprends bakangi ye nano te dossier est clair. Atika ko se victimiser atiko tia maman bango. Pour votre information maman ba nene azaki lobi na prison makala ki ndota la maître avocat wana soi-disant. Mais montre ça malade. Ouais, soi-disant maître avocat na Congo na mututé. Na zo les chambres na prison. Na prison. Oh. Ouais. C'est maman nene ayebi yango ati maître à côté prison ye muto sali ba démarche pour mettre azwa. Yango na zolo banga na oyebisaka batu bande ona biso tosala na bango musala moko. Batika ko victimiser nene ya. Nene asali eloko mo ya mabepa ya na et à reconnaître yango. Ba raison zo pesa wana eza penda clarté. Ngasko eloko ekamusanga ozimbonga mutu $85,000. Soko mizaki yango na affaire. Quand même il fallait que bota vraiment pour fouta nyongo au fouta mbongo na ye eza ko nyongo te to ko benga abus de confiance ou escroquerie parce que muta pesi yo mbongo afuti yo peso mbele marchandise ya ko nyongo te siko pourquoi yo ça la batu là il faut se victimiser que faut boma mwana ou boma mama au kasi abi ya Monique ya suki mbongo na zana oui montana a ozwango wapi on est sali ki a olingate mwana ya souffrir na vie ya déjà message ça mwana ye vema boma na mwana abo maman bango après ya ki ne eza raison te mais eza lokola muto amoni déjà la suki déjà eza soka linga omoni parent nyonso to alinga mwana ye ondima ya kufa matika ba na envie parent nyonso alinga mwana ne akobimisa phrase wana te eza lokola nga nakutani na un fait accompli siko soit yo soit bana na bakende so nalinga bana nga na osebisi natika bana nga bakola basala génération mosusu mpo nga na sinakoli soka linga mwana ne na mama ne
anga lobate ke fona boma mwana nga na boma mama nga pona ozobanga prison nene akobanga prison te. Tu étais la première personne à sala complot arrestation nanga. Qu'est-ce que tu n'as nga ngwana po awala ko yoka yo ngamona zo yoka okobinga noila matinga na obondela oka noila ninga finga nga la zo finga me yo zo bondela ka ya boma mutu tozabali me mutu yo zo sengela ba boma mutu wana ozo yipse patiente déjà pendant une année mais mutu wana aza parmi bato ba mela ba champagne aza parmi bato ba ya ko luka ba preuve pour confirmer bato que non Sarah tout la na prison yango nazoloba batu ya poto baza bazoba communauté na biso ba diaspora belé sur 100% 99% bazoba poto baza bazoba oui bazonga na question na sima oyebi pona nini tango dossier ya kana réseaux sociaux balukaka na bayeba te bayaka mama mawa yango ye noela wana zumbongo wana ya boyebi na bino noela madinga ngo te boyebi noela te boyebi noela te ti nene alekaki na live asali live abia solo na mbongo ne bele botune pone akotanga monta te eleki 85 000 mbongo marchandise ko bacha mbongo douane na mbongo bakolaki ba 100 000 papa ya muke na mbongo bakabelaki bafutaki Boni nene aolobaki yana ngaza na raison. Botu bomil tuna te. Est-ce que sobo asir sobo sali cagnotte boko futa mbongo wana? Boni bosunga nene yangote. Ole bo sala bata be mission bo banosenga noela madinga pardon. Bo sala be mission bo victimiser nene ya. Est-ce que ngaso na kene ko defa mbongo mo be concerné bana ngato mama nanga? Ba ebisio ba Sona sali e décharge na saki ngamo na kombo nanga. So ba okanga ngamo fona sime ba popo nanga na kena ngo makala. Tona sala de mission fali. Bana ngate Diego Pete bakanga nani? Kanga na keti makala. Na makala batu bazala nenea. Na makala babuma batu te. Na makala batu bazala na bango. Oyebi que yo mona conscience to yebi koza coupable. Oyebi que justice e ocha maboko parce que tolinga te bon. Nde na yebeli noela hein. Na yebite soka ko changer ba idée. Nande na sori na banda lobby na 23h ti 3h du matin. Azara décisif. Internet e fingai. Internet e sekai. Internet e loba. Habillé à défendre mon nene ate. Ye a travaillé pour na nene ate. Alors mutana mbongo neza nene ya. Mutana ba marchandise neza nene ya nene ya mutu ye moko nda koleka kosala be mission ye moko falo ba vérité. Mais na suka nango justice kaka. Habillé justice kaka. Parce que ti a patienta qui une année parce que c'est sa petite sœur. C'est un moto mosusu a ozelate. Mais na mona ina ba commentaire ya photo poster ya mama nene ya batu solobi Sarah bazongi saka mabe na mabete. Kasi yango nazolinga na expliquer. Bazongi saka mabe na mabete ngana na problème mutu tende bomona nga. Soki na komi bongo pona kote ya na ye nene ya na bato batikali. Surtout bato basekaka bato. So mutu akufeli. Voilà soki moyeza ko poussa biso liboso ya bo to moi déjà toza na se amoyi. Surtout bato basekaka bato. Soyi bato bakufeli. Soyi bato bakangi bango. Bozwie. So mutu akufeli azwi mama na ya kufi. Mais yaya oyebi lobi oyo oyelo te. Et ça cause au moins publication nanga je suis pas contre Nenea. Ba journaliste wana tout. Ba solana noela tendenga no solana noela. Na solane anytime. Abi o leki nanga. Elingo lobake. Tosala na kama bete ndenge Sarah lobi. Polika mususu yozo kansa mutu wana mutu pamba. Muko mususu ozalo kangami contre mes réseaux sengaka mutu wana. Alobela yo. Ezo sengaka mutu wana a plaider pona yo. Nde place mutakoma na suka Ok ko kuta kuna mutu azo sala place wana eza mutu yo minimiza na vie. Orgueil elekibino. Kibongai elekibino. Boko yape bo sengi na réseaux sociaux. Batu ba sali si bino na lolombo na bino. Lobi bo fingi batu wana ke bo leki batu wana. Koloba lobe leki bino. Yango bokuta na makambo boy. Ayebi peke o nene ngana yebi ke nene azap na leki anoela. Tout ça mna ba petit na e. Mais moi na mai ba pesa ki ton.
Natan wana nyonso habite ka osala faire na mutamayele pe. Aza ko s'investir na ba information, azo réinitialiser ba vraies informations. Tant à comprendre que l'eau ezala ta osela sko petite a fongwa ma vérité. Abisara, tant bosenga nga na Pierre Abino. Wa sur so nene aloba na nga ke ya nono, ya mano mama zo bela coup de photo ke no hôpital. Na nga na boya kosunga. Na boya déjà za motima wana sunga. Abi na nga na boya kosunga te. Atikala obenga nga te ke mama zo bela mbongo boy na boy non. Pourquoi ninga victimiser maman na moment OK maman boy na boy? Non. Nene, tu dois assumer. Ngaba tu boule bayi nanga bo sacrifier nga na finga fali. J'ai assumé. Moi te ke na futa. Ozebisa. Na futa ba pri. Nene asime na combien na maboko. Kasana le logote. Ane logote. Asana le logote mais il paraît ba information ezokota. Asa mbongo aneza. Ah, il paraît mbongo aneza. Mais kasi ole to ba débat bo afuta ngo. Asana mwanda mbongo. Fo yemoga yebi. Tango peut-être tant mususu amona ka komi na suka au CD peut-être. Po bilo mususu yaki ateka kyango. Ola komi sango pa nani atekango. Azwa pe mbongo. Kana bilo yaki ndo somba wana. Ola komi sa mususu ateka mususu ateka mususu il paraît ça soki pa Jona e. Donc ma version eza. Ah. Vous comprenez? Alors assume. Nga na critique fali na kotara vie privée na e. Na kenda ko futa ba pris na prison, j'étais seule. Est-ce normal que ndé na kufa boye, ndé na ke prison boye fona boma bana nga. Te ozana mamate. Nene ya ozana mamate. Pona mbongo wa batu o conscience no mo yebi ko lio fa na ngo ba vendre. Nene akokoka prison te. Pona nini? Ya zalaka ne mwana otamsu famille ko lisa e bien. Excès à kolandaka pe baninga. Ozotamwa na camarade mou ya ki mati vu. Omoni place memi bino. Excès à koluka ko vivre au-dessus de vos moyens. Excès à koluka bo bima na mibali ya mbongo bana no batanga bekola bien. Boza na ba vie à luxe. To boité. Mais yango ndezo mema bino boy na vanité de vanité tout est vanité. Bandeko histoire oyete ya bisu. Histoire oyete ya bino. Nyonso to engengaka eza nango orte. Oyo mutazo la kisabino boye na sima nango eza ndenge wana te. Ba miso to bakata ya kamera balelaka. Lelo na réseaux sociaux nga pela na koli na YouTube na zusu mayele eteinga penza surtout na ba réseaux sociaux nyonso ko YouTube penza eteinga eza na ba imposteur rebelle. Mutu mususu zo mona e boye azane bongo te. Camarade mususu olande na vie yo wana lelo ko simba bangango kana kite. Yo wana lelo okiko kweya na libulu okana kite. Likolo o connaissance. Bako ko peso pe mbongo moko boya tindika chakal. Mbongo wana bando zuango ebotela o problème. Mbongo wana bando zuango esilisa yo kimia na vie. Mbongo ya mutu wana banda yo simba yango. Boke bakana ba mbongo mususu ekwa ko kute yo vie. Mutu moko apesi yo mbongo a déficit yo mbongo yinzoka nde yemo mutu azo diriger esprit na yo salela mbongo wana mbongo amoyeke ekwa ko somba na yo to na mwana no okomi na ba idée à suicide. Pourquoi? Pona makama mbongo to yebite so eza mbongo malamu to ya mabe bande kwa vule clavier mbongo yo mona wape ozwa mbongo epeso ba idée ba suicide okufa omiboma oboma na bana na yo. Est-ce que mbongo malamu ko sala mutu boy? O eza mbongo ko zangisa mutu kimia? Po mbongo ya malamu babi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne fait suivre d'aucun chagrin. Mbongo nini ko mema mutu na idée amiboma aboma pe bana na ye. Bande ko ko milika mususu. Mbongo moke zobima ememi mutu na idée amiboma aboma pe bana na ye. Bande ko nangai, c'est chaud c'est chaud. Mbongo oyo ba déficit yo okotisi yango na commerce na yo commerce et dindi balobi même boutique na ye eza ya kokangama. Mbongo wana bapesaki yo eza ya tindika tia qualité mutu muswa ko ya bosala ba faire est-ce que associé ki nzambe
Natunika, est-ce que asociaki nzambe? Est-ce que otiaki nzambe na en tête ya makambo bwando sala yona Noela? Est-ce que place Noela zwa bambongo ne bele wana oyebi? Mikonjo bino bobima bango bobotaka na bango bana. Pour moi, nous déjà na Kinshasa autant en école à $5,000 pour français na elobi pene ki lokwa français bana paya bana biswa. Asa kwa mona autant à école belge kuna na kin ba lycée Prince de Liège. Bande ko bino moko boyoki likambo epesa biso leçon ndeko na ngai mtozo vivre au-dessus de tes moyens. Epesa yo leçon. Oyeba ke mokili eza bongola. Bande ko botala oye kwesi ko na motu Noela ye wana abungwani alobi ke azomema na justice parce que ndeko na biso pe andaka sa ba chantage so pe na apesa ke conseil sana gadi manake ko sambela e gadi na ke ko sambela e dala makambo na kutani na yango na mangomba pastera bandi kote ya comme d'habitude et comme na tango ya mabonza pastera lobi bato ya €100 prière spéciale bato ya $100 prière spéciale bato ya 50 kamoa spécial bato ya 20 dizeneti kaka bongo biso bato ya mabende mawatro pasera lobi nzambe alingaka mbongo mabende te papa pasera lobi nzambe alingaka mbongo mabende te mbongo mabende oh mbongo mabende makelele lola pasera lobi nzambe aina surtout ba centime mbongo mabende mosusu mondimi ya nzala yekolelela papa paser alobi paser ça fait 3 jours nano na lete papa paser mikolo misato nano na lete ça fait 3 jours nano na lete olie paster alukela ye solution yoka yano ya paster na mondimi ya nzala fukama tosambela tolongola milimo ya nzala depuis ka milimo ya nzala ekita na mokili mondimi ya nzala nakondima na ye ya fukami paster abandiki kosambelela ye abashinde bayondo barondo babababababa shentebere yondo boro bobobobobobaba santa bara yondo boro bababababa shikangoro babababababa milimo ya nzala bima na nzoto ya mwana au nom de Jésus ezalaka Yesu Kristu sokokoma na yo gege kombo ya gege euti wapi kombo ya molili boye biso toyebi te yawe kombo ya bozabolo euti wapi Jésus-Christ de Nazareth kita osala kita osala kombo na yo ekoma ya kotekisa kita osala kombo na yo ekoma ya kotekesha kadima omoni makambo nakutani na yango na mangomba